biso Nzambe na maboko na yo. Molimo Mosantu akamba. Gloire à Dieu. Bandeko na ngai, bamama na ngai, makambo totangi, nzembo oyo eyebani mingi, nzembo oyo totangaka yango mingi, ete esengo na moto oyo alandaka nzela ya mabe te, esengo na moto oyo andimaka toli ya bato ya mabe te, esengo na moto oyo alandaka nzela ya masumu te. Nzembo oyo ya David ezoya kolendisa mama yo na ngai. Nzembo oyo ya David eye mpo elakisa biso nzela ya bomoi oyo biso tozali kotambola. Tozotambola na solo lolenge biso tobiangami mama ya kofukama, ato tozotambola na hypocrisie. Etake Nzambe na biso aza Nzambe ya hypocrisie te. Nzambe na biso aza Nzambe ya bikeko te, oyo alobaka te, oyo ayokaka te, amonaka te mpo tokosa ye. Nzambe na biso aza Nzambe ya bomoi, aleluya. Nzambe na biso aza Nzambe ya nguya nyonso. Ye nde azali, azali mpe akozala mpe akozala libela na libela. Matoyi ne eyokaka mokili mobimba, misu ne emonaka mokili mobimba. Kasi yo na ngai, soki matoyi na biso ezoyoka kaka bato 20 bazoloba mbala moko, tozwaka tension, tobelaka mutu, tozwaka depression. Mpo na nini? Makelele eleki. Alleluya. Place bato ebele, soki misu na biso emoni ba milliard ya bato, misu na biso ezwaka vertige, bamosusu bakweyaka, mpo toza bato. Kasi Nzambe te, Nzambe ya bomoi te, Nzambe oyo akela mokili, akela yo na ngai te, Nzambe oyo asala mokili oyo te. Ye aza Nzambe ya nguya nyonso, aza Nzambe ya bikamwa. Ye asalaka nyonso mpe asiportaka nyonso mpe amonaka nyonso mpe ayokaka nyonso biso tolobaka. Aleluya. Nango awa bazo kolendisa biso ete esengo na moto oyo andimaka toli ya moto ya mabe te. Moto oyo bazolendisa awa aza mobakani te. Moto oyo bazolendisa awa aza ndumba te, aza molangwa te, aza moto wana ya kuna na libanda te, azokende na babar, oyo azokende na bahotel, oyo azokende na nzela ya banganga kisi. Kasi moto oyo bazo kolendisa awa ete esengo na bato oyo balandaka bato lia bato ya masumu te, eza bato oyo se babikisami, eza bato oyo se bayoki liloba na Nzambe, eza bato oyo bandimi yango mpe bandimi batie yango na misala mpe bayali kolanda yango. Balobi ete banda lelo biso tozwi ekateli ete tokomi bana na Nzambe, tolongwe na mokili, tolongwe na masumu, sikoyo tosalela Nzambe na bomoi. Aleluya! Nango na bato oyo nde bango nde bazali kolendisama ete esengo na bato oyo mpo te bandimi toli ya bato ya mabe te. Boni boni tondima sango malamu, tondima liloba na Yesu Masiya, ete banda lelo natiki nyonso, ete banda lelo nakosalela Nzambe na ngai na motema moko. Kasi tozali kaka nanu na koyoka batoli ya bato ya mabe, tozali nanu kolanda banzela ya mabe, tozali nanu kowumela na masumu. Bamama, bandeko na ngai balingami na ngai kati na Yesu Masiya, yo na ngai tozali na esika nini kati na maloba oyo? Oyo bazoloba te esengo na bato oyo balandaka nzela ya bato ya masumu te, bayokaka toli ya bato ya mabe te, basanganaka mpe na bato ya mabe te. Bandeko na ngai, yo oza mondimi, oza mosali, mama ya makofukama, intercesseur, mama ya mabondeli, mama ya mabolongo na se, mama ya batolo na se. Me ntango nyonso bamonaka yo na bar, okendeke kosala nini na bar? Soki oke mpo na koteya sango malamu, ezali malamu mpo bato bakomona yo na Biblia ozoteya. Kasi bamonaka yo vanda, oza na Biblia, tokende osalaka nini na bar? Mama, bamonaka ntango nyonso na mwasi wana ya ndumba, mwasi wana bomaboma mabala, mwasi wana apanzaka kaka mabala ya bato, mwasi wana apanzaka kaka bandako ya bato. Ye wana camarade yo otambolaka na ye, soki oza na ye mpo na koteya ye sango malamu, abongwana, ezali malamu. Kasi soki oteyaka ye te, nini ya masolo yo ozalaka na mama wana? Balobi moto oyo aza ya malamu atambolaka na bato ya mabe te, asanganaka na bango te, mpe alandaka banzela na bango te. Me yo bazomona yo na nzela wana, ozali nani? Mama, oza nani? Toli nini mwasi wana akopesa yo? Soki oza makasi te, nde ye akomema yo na nzela na ye. Kasi yo nde soki olongi, nde omemi ye na nzela na ye wana, Nzambe azwa lokumu. Yango toli bazopesa biso awa na banzembo ete esengo na moto oyo alandaka batoli ya bato mabe te, mpe alandaka banzela ya bato ya masumu te, mpe asanganaka na bato oyo batosaka Nzambe te. Bongo yo, lisanga na yo, place nyonso yo oza, oza kaka place ya bamama oyo bamesana kotonga bato, Amen. kotiola bato, kobotole Amen. bato. Yango nde vi na yo, esika yo vandaka, masolo na yo ntongo ti pokwa. Alleluya. Ntango tozosilisa kaka awa, tolongwe na prière, yo so ozwi telefone, obandi Amen. kobenga, obengi kuna, opesi, obengi Gloire. kuna, oteki, obengi kuna, osombi, oke kuna, okabi. Yango kaka Alléluia. mosala na yo, mama, na lisanga. Wapi kimwana Nzambe na yo? Wapi kimondimi na yo? Balobi na biso tozala na esengo na moto oyo andimaka toli ya mabe te, mpe asanganaka na bato ya mabe te. Bamama kofukama, tozali wapi? Balobi te moto wana oyo ya malamu asanganaka na bato ya mabe te, andimaka ntango nyonso mibeko na Nzambe, mpe Amen. akanisaka yango butu moi. Mama, yo na ngai tokanisaka mibeko na Nzambe, tolandaka yango, totangaka yango. Mama, tomeditaka Bible mikolo nyonso. Mama oyo abengami mama kofukama, Bible akozwa yango kaka te na ntango ya prière na 9 heures. Mama nyonso aza mama ya mabondeli, aza na mokolo na ye alongola oyo ye ameditaka, atangaka maloba na Nzambe na chaque mokolo. Aza na ntango na ye mpona ete heure boye soki ekoki, eza heure na ngai ya kosolola na Nzambe. Mpo ntango yo fongoli Biblia, mama na ngai, soki omonaka yango te, meka, meka yango. Mpe mokolo mosusu okobengaka ke mama Marie olobaki ya solo. Ntango yo fongoli Bibilia, obondeli, osengi présence ya Nzambe, ke Nzambe, nalingi nasolola na yo. Papa, naza na posa koyoka yo, yo mpo oyoka ngai. Ntango ozokotanga Bibilia, okomona kaka présence, okanisa moto afandi liboso na yo, ozokosolola boye vis-à-vis. Okomona présence ya moto oyo ozoloba na ye. Lolenge yo ozotanga maloba, okokanisa susu te ke ozotanga Bible, mais ozomona nde présence ya moto ozoloba na ye pembeni na yo, liboso na yo. Wana nde mondimi oyo azokolanda mibeko ya Nzambe, oyo azokolanda nzela ya Nzambe, oyo azokokanisa yango butu moi. Mama, tosalelaka yango ato biso tosimbaka kaka Bible ntango sikoyo dimanche bandobwakaki yango, se tondi na poussière, oke pupula pupula mpo nazokende église. Oyo tosimbi kaka Bible encore, sikoyo tokóma na batelefone, babible kaka ekóma ya telefone. Mama, Bible na yo oyo ya papier eza nécessaire, po un jour telefone oyo ekozala te. Un jour telefone oyo bakokanga yango, biloko nyonso oyo ekobunga. Kasi Bible na yo oyo, ntango yo bombi yango malamu, bakobotolaka yo yango te. Alleluya. Mpe makomi eza kati na Bible oyo, soki ekomami na libaya ya motema na yo na ngai, ekolongwaka biso mokolo moko te. Amen. Yango tosimba maloba oyo, balingami na ngai. Alleluya. Tolanda maloba oyo bazali kolakisa biso butu moi. Soki tozali koya awa de le lundi au vendredi, tongotongo, mpona nini? Mpo tozwa ya motuya oyo ekotonga kondima na biso. Mpo nano tosili kotongama te, nano tosilisi koteyama te, nano tosilisi koyekola te. Tokosilisa kaka koyekola soki tozongi na sa mabele, na mabele towuta, mpe molimo ezongi epai ya Nkolo. Alleluya. Kasi nkwantu toza na mokili oyo, toyekolaka kaka. nzela ya bosembo, mpo te tozwa nzela ya malamu. Moto oyo alingaka toli ya, ya, ya Nzambe te, alingaka mibeko ya Nzambe te, akolongaka te na mokili oyo etondi na mipepe na bambonge. Akolongaka te mpo te azali kosimba mibeko yango te, mpo te azali kolanda nzela yango te. Tozali komona yango na miso na biso mpe tozali koyoka yango na, na matoi na biso. Balobi na biso, moto oyo aza lokola nzete baloni pembeni ya mai, makasa nango ekaukaka te. Aleluya! Makasa nango ezalaka butu moi vert, mpe ntango nyonso na eleko nango abotaka mbuma. Mama na ngai ya kofukama, yo na ngai tobotaka bambuma oto toza banzete ya madama oyo ebotaka te, oyo Yesu apamelaki ntango Yesu azalaki na nzala, amoni nzete ya makasa kitoko, akei mbangu mpo abuka mbuma na nzete wana. Akoma na nzete wana, eloko ezali te. Haleluya! Nzete wana ezalaki nzete ya nzete te, me ezali yo na ngai. Nzambe alingi mbuma na epai na yo. Yesu Masiya alingi alia mbuma epai na yo. Yango alingi ozala nzete oyo elonami pembeni na mai, mpo ntango nyonso makasa na yango eza vert, mpo ntango nyonso aza na mposa kolia mbuma, kokuta mbuma kitoko kati na yo. Mama, wapi mbuma na yo? Wapi bambuma oyo obotaka? Balobi tozala lokola nzete, tala, oyo alonami pembeni ya mai. Nzete oyo eza na mai ekaukaka te. Nzete oyo eza na mai, makasa na yango ekomaka elengelaka te, ekomaka jaune te, makasa na yango ezalaka kaka vert. Biso mai na biso ezali nde maloba na Nzambe. Tika ye tolonama penepene na liloba na Nzambe. Tika te tolonama na bomoi na biso pembeni na ebale. Ebale oyo eza nde liloba na Nzambe, ebale oyo eza nde Yesu Masiya de Nazarete, mpo te bomoi na biso ekauka te, mpo te bomoi na biso ezala na sécheresse te, mpo te bomoi na biso eyeba kobotaka mbuma ntango nyonso ekoki. Aleluya! Bamama, eske toza penepene ya ebale? Toza pembeni ya liziba mai oyo? Exemple bapesi biso ete moto oyo ya malamu aza pene ya mai lokola nzete baloni mpe na mai. Eske yo olonami pene ya mai? Olonami pene ya liloba oyo? Olonami kati ya liloba oyo? Misisa na yo eza kati ya mai, mpo soki misisa no eza na mai te, nzete ekokauka, ekobota mpe mbuma te. Bamama, maloba oyo eye epai na yo na ngai na ntongo na lelo. Nzoka nde na bato ya mabe ezali bongo te. Bato ya mabe lo baza lokola matiti oyo ekendeke na mopepe. Bamama, totala oyo tolobaka Kaini. Ntango mopepe wana Kaini eyaka, ezomema matiti, lolenge bato ya mabe mpe bazali. Ata lelo oyo ngali, ata lelo oyo mati, yo mama komimatisa, yo mama kongala, kasi ntango mopepe ekoya, ekomema yo mbala moko lokola papier, lokola lititi ekauka. Aleluya! Moto oyo atosaka maloba Nzambe te mpe asalelaka yango te aza lokola lititi ekauka, akendeke kaka na mopepe. Seli bisika nyonso bamemi ye akei, bisika nyonso mopepe ye ememi ye akei. Toli ya malamu kati na ye eza te, toli oyo ekovandisa bomoi na eza te. Mpo na nini? Maloba Nzambe ezwaka nango esika te kati na ye. Maloba oyo tolobaka butu moi eza makelele na matoi na ye. Maloba oyo tolobaka butu moi eza nango na ntina te epai na ye. Seli ntango litoi moko ezokoyoka, litoi moko ezali kobimisa. Alleluya! Orke baloba balobi na biso toyo tozwaka, totia na kondima mpe totia yango na misala. Misala emonisaka kondima, mpe kondima emonisaka misala. Aleluya! Balobi bato ya mabe, na mokolo Yawe akoya kosambisa bato na mokili, bango bakolonga te, bango bakolonga te. Mama na ngai, ntongo oyo tolamuka, ntango mosusu efali olala na yo, me olamuki ozobondela bongo. Na mokolo wana balobake mama otikali, balobake mama olongi te. Ndenge toyokaka bekisama bana classe ntango tokotanga na Congo, soki babanda obenga le premier, le deuxième, nga azalaki soki tokomi kaka le cinquième, de le premier, le cinquième, soki nkombo na ngai ebimi te, na bandolela, mpo nazalaki na esika wana ya le premier, deuxième. Place na ngai ezalaki ya premier, deuxième, troisième. Soki nakomi quatrième, cinquième, na bandolela, nazomona ke nazwi te. Bongo mama na ngai, yo na ngai, mokolo wana babenga biso te, kombo na biso ezala te na buku ya bomoi, kombo na biso ete ezala na buku ya basouvenir oyo ya misala malamu. Ntango na biso eza pamba, ebongi na biso tovanda tolala pongi na biso. Haleluya! Tomonisa misala na biso na kondima, kondima na biso na misala, mpo te tokoka kolonga. Pamba te Yawe abatelaka kaka bato ya bosembo, kasi bato ya mabe balandaka nzela ya liwa. Balobi Nzambe akobatela kaka bato oyo batosaka ye. Nzambe akobatela kaka bato oyo balandaka nzela na ye. Amen. Alléluia. Nakanisi Alléluia. koloba na nga, oh, ma Marie okosi. Soki Nzambe abatelaka kaka bato ya bosembo, bato ebele bayebi Nzambe te, bandumba, bamiyibi, bandoki baza wana bazovivre, Nzambe azobatela bango. Oui, Nzambe azobatela bango, Nzambe azopesa bango pema, Nzambe azonokisela bango mbula, po te azopesa bango ntango na mawa ya Yesu Masiya. Nzambe azobondela ntango nyonso mpo babongwana, Nzambe azobondela ntango nyonso mpo bachange, balongwa na mabe, baya na nzela malamu, bazwa nzela bomoi na seko. Yango Nzambe azopesa bango ntango na oyo baza na grâce, na oyo baza na grâce te bazokokufa na mabe na bango. Alléluia. Mais oyo baza na Amen. grâce, Nzambe azopesa bango ntango mpo bakoka kobongwana. Gloire. Nango mama, yo na nga mpe Nzambe azopesa biso grâce. Soki toza nano na mabe, tobongwana. Soki toza nano na mabunga, tochange, po te na mokolo wana Nzambe abenga biso, abatela biso lolenge ye azali kobatela bana ne. Nzambe abatela biso. Nango mama, likambo na biso mama, bongola, renovare mentalidade na yo, renovare mentalidade na yo, bongisa mentalité na yo na ngai, tobongisa mentalité na biso. Soki tozalaki kobetisa mabaku na koloba, na kotala, na kotambola, tochange yango, mpo Nzambe na biso aza Nzambe ya mawa. Torenovare mentalité na biso na kati ya masanga, na kati ya bafoyer, na kati na bandako, na kati ya famille, na misala, na bazandu, na église. Tobongola mentalité na biso, mpo mabe eleki mingi na biso. Bato tosanganaka, tosambelaka, mama, bolingo oyo eza na bato ya sigarete na bato ya masanga, soki ezalaki na biso bandimi, elingi ete ezala malamu. Alleluya. Bato ya sigarete, sigarete ata eza moko, bamosusu sigarete eza te, soki baza 20 bakomela sigarete wana bango nyonso. Bato ya masanga mosusu, mbongo eza te, moko kaka moto aza na mbongo moko wana akosomba oyo ekokoka motu nyonso. Kasi biso bandimi te, biso bandimi na Yesu Masiya te, toza kaka na kingai ngai ngai ya ngai ya ngai ya nga ya nga moko. Alleluya. Wapi bomoko na biso? Wapi bolingo na biso? Wapi kimwana Nzambe na biso? Tochange mentalité na biso, tochange lolenge na biso ya kozala, mpo totambola malamu na Nzambe na biso, mpo totambola malamu na Yesu Masiya, mpo te tokoka kolonga te ntango Yesu Masiya akoyela biso. Alleluya. Bamama, lobi kuna lalandi mateya ya mama na biso Makese, azoteya mpona bana. O biso bamama tozokobebisa bana biso, baparent tozolakisa bana na biso nzela malamu te. Mpe na ntango oyo tozali, bana mingi mpe mosusu même parent te, ye alingi kaka oyo ye alingi, alingi nde tolia papa na mama te. Kasi Bible ezolakisa biso te toteya bana na biso, tolakisa bango nzela malamu. Biso te baparent tokoponelaka basi bana na biso mabala. Ntango wana ya bakoko na biso babandaki kobalisa bana, mwana aza nano bebe, akeponele mobali meta na biso te. Alleluya. Mais lelo ezomonana kati na biso bamama na mangomba na biso, ezomonana lokola boza bapire. Toza na pire na mama Mado, toza bapire na mama Ana, na mama Tumba, na mama, na mama Saka. Tosala ekiri na biso, bana na biso, tosala tu babalana, bana na biso tosala tu balingana, bana na biso tosala tu. Mama, tomona bamariage wana na Luanda, na baparoisse na biso, tomona bamariage wana, bamama basala bakope mingi, ezala te mingi ti lelo. Eza kaka mpo bavanda, bozomona ke me bolingo eza te, mpo bolingo wana ezalaki ya mwasi na mobali te, ezalaki ya bapama. Balobi na biso tobatela kondima na biso, to renovar mentalite na biso mpo totambola na Nzambe elongo. Toyokaki epa mama na biso Ana mpe lobi lobaki na biso ebele na ntina na mabala, na ntina na kozala na bomoko na kati ya libala, na ntina na kozala na bomoko na kati ya foyer, na bamama oyo boza nano na mabala, na bamama toza na ba ya basi mpe mibali, esengeli koteyaka bango. Aleluya! Mpo te bango mpe batosa mibeko na Nzambe. Soki balobi ke biso bandimi tozala lokola nzete oyo elonami pene na mai, eza kaka mpona kondima na misala ya Nzambe kaka te, me kondima ebandi banda na ndako, banda na foyer, na libala, banda na église, banda bisika nyonso yo ozali. Esengeli tolakisa misala na biso ya malamu, tozala na attitude ya malamu, tozala na bolingo, na bomoko kino na mabala, tozala na bolingo. Mama na biso Ana alobi, alobaki bolingo ebele lelo eza te. Mwasi mosusu aza kaka mwasi intérêt, alingi ka mobali mpo amonaki ye na bozwi. Mobali mosusu alingi ka mwasi mpo amonaki ye na bozwi, po lobi lobi kuna akotika na ye. Tolongwa na amour intérêt, tolongwa na bolingo intérêt, kasi tozala na bolingo ya solo ya agape, lokola Yesu Masiya alingaki yo na ngai, apesaki bomoi na ye mpo te alongola biso na bowumbu. Lolenge mpe biso tolingana, linga moninga na yo, yango nde nzete elonami pene na mai. Linga mwasi na yo, linga mobali na yo ndenge olingaka. Kolinga nene intérêt te, linge na bolingo oyo Nzambe alakisaki biso, apesaki biso Yesu Masiya. Kasi lelo oyo bamama ebele bakoloba: "Libala eza kaka mbeto hôpital, moto nyonso akoya, lali, abimi na ye." Non, mama, libala na yo eza mbeto hôpital te. Ndako na yo, foyer na yo eza mbeto hôpital te, ezali ya yo. Telema, disiki te, bondele epai na Nzambe soki omoni eloko ya malunga te. Bamosusu bazali likambo na ye, secret na ye akoloba epa mobali te, secret na ye eza kaka ya ye moko. Or que Bible ezolakisa biso, mwasi na mobali ntango basangani, babalani, bakomi mutu moko, bakomi mosuni moko. Ata mitema tozomonana te, me na bizaleli na biso, ntango toya na ndako, oyeba ke mobali na nga alingaka nga, okoyeba ke mwasi na nga alingaka nga. Wana nde yango bomoko. Mpe ntango nyonso likambo ezali kokimela na nzela liloba Nzambe, kokimela epai na Yesu Masiya. Kasi lelo oyo basekele koma mwasi na sekele na kwe na ye, mobali na sekele na kwe na ye. Wapi bomoko ya bana na Nzambe? Wapi ke kondima na biso bamama mosusu? Soki mobali abimi, alobi ndenge abimi, aza so ya ngai te. Soki aza na ndako ya nga, soki aza bimi na ye, aza ya ngai te. Mama, azala libanda, azala na kati, aza ya yo. Kolobaka te ke soki abimi akomi ya bato mosusu. Ezala na bana na biso, oteyaki mobali no, soki abimi aza ya yo. Mpe ntango mobali ano azobima, mama, buka mabolongo, banda kobondela, kaba ye na maboko ya Nzambe. Basi bazomona na balabala, bazongela oyo bazotambola bolumbu, oyo bazongela lokola bitalatala, amona bango kaka lokola yo. Ntango azomona mwasi wana, azomona lokola yo moto otikali na ndako. Mobali ono akokwea na ekobo te, po te molimo ya Nzambe wana yo ozobondela ebandi olanda ye. Me ntango ozoloba eh, akei na ye, aza ya ngai te, soki azongi na ndako na yanga, po soki azongi na ndako, yo nde oyambi ye ya yo, ayeli yo na makambo nyonso ya mabe. Oyebi ke ntango mobali ake kosangana na moto mosusu, moto wana akende kosangana na ye, milimo nyonso ya mabe oyo eza kati na moto wana asangani na ye ekoti mpe na mobali na ye, mpo moto oyo bosangisi nzoto okomi moto moko. Siko milimo wana ye azwi na libanda epa mwasi wana, aye nango susu na ndako epai na yo. Ntango bokosangana na yo, bademo wana siko bakomi na bino misato, bokaboli bademo na bino nyonso nzoto moko. Alleluya! Se milimo ewuti kuna na libanda mabe, ekoti mpe na banzoto na bino. Yango ebanda otungisa bino, ebanda ozangisa bino kimia, ekozangisa bino boyokani, ekozangisa bino bomoko. Mpona nini boza bomoko te kati na ndako? Alleluya! Bamama ebele, bandeko ebele, na kozanga bolingo, kozanga bomoko oyo ya solo Yesu Masiya alakisi biso, tozokoboma mabala na biso, tozobuka bandako na biso na maboko na biso. Mpo na nini? Mpo bolingo eza te. Surtout soki mobali azwaka te, aza eloko bamba. Soki mobali azwaka te, aza papier hygiénique. Surtout en Europe tozomona bango. Soki mobali azwaka te, fandima nyonso autorité mwasi akoloba na ye, akoma ndesi ya bana, asokola, alamba, abongisa ndako, asala nyonso. Seli mwasi lokola abimaki, akendeki mosala, ye avandi, ntango aye azotinda kaka, azotinda kaka place avandeli, nyonso ekutaka ye wana. Mpona nini? Ye moto azosimba ndako. Mama, eza bongo te. Alleluya. Ntango mpe mobali azosala, azosimba ndako, akosala oyo ozosala te. Akoya kovanda na ye, koservir ye, me aza na makambo ne mpe mosusu omona na ndako azosala. Kasi soki ekomi na biso basi, biso basi bato tobebisi mboka, eloko ebebisi mokili, mwasi na mbongo. Mwasi soki akomi na mbongo, na kimwasi na mbongo na ye esili, azomona akomi Yesu Masiya. Or que tozobosana toza kaka bato na mokili oyo. Tokweyisa kondima na biso te, tozala lokola nzete elonami pene na mai, ezobota makasa kitoko, moto nyonso azolula mbuma yango, azolia yango, po te eza na mai. Mai oyo nde liloba ya Nzambe elongwa kati na yo na ngai te. Balobi na biso bamama ebele te kobota bana, naboti motema mwana te. Si tobotaka bana, kasi esengeli mpe tozwa oyo eza kati na biso po te topesaka mpa bana na biso. Biso tozozwa ya nani? Tozozwa oyo tozokotanga, tozozwa oyo tomoni na bayekoli, tozolanda ndakisa ya bamama balekela biso liboso, bamama Sara, bamama Tabita, bamama Ana, bamama Naomi, Bariti, Bester, Bamaria, Baelizabeth. Yango tozolanda baexemple na bango. Estce bapikolaki mitema na bango mpo bakotisa yango kati na biso? Non, mateyi na bango yango biso nde tosepeli nango, mateyi na bango yango nde biso tozolanda bongo. Mpo na nini biso mpe topesa ya biso epa bana na biso? Nabotaki mwana, nabotaki motema te. Si mama oza mama, kofukama, tofukama epai na Nzambe. Mema motema mwana na Nzambe. Papa, yo nde opesanga mwana olikabo, nakende koyibe na nzela te, naye kozwa ye na nganga kisi te, kasi yo opesaki ngai. Tala lelo oyo mwana oyo kotosa ngai, tala lelo oyo mwana nzela azali kokende, napesi ye kaka epai na yo. Nzambe, opesa ngai ye, yo nde oyebi motema na yo, kaka moto ekobongola ye, mpo moto abongwanaka, Nzambe abongwanaka te. Aleluya. Bamama, tozala bamama kotosa oyo bakozwila ndakisa, bamama oyo batambolaka na nzela ya mabe te, bamama oyo balandaka bacamarade ya mabe te, oyo baza lokola nzete elonami pene na mai. Boni boni lelo basi tozokomona bazoboma mibali? Soki amoni mobali na aza na bozwi, mobali asombi ndako, aza na bacamion, akoloba nini? Ça suffit mpo na ngai. Siko biliaki ye bikoki, abomi mobali mpo ye atikala na bozwi wana. Mama, yo oza na bandeko mibali te? Ndeko mwasi, yo mpo oboti bana mibali te? Soki basali yango na mwana na yo, na ndeko na yo, okosepela? Mama na ngai, wapi exemple na yo ya kondima na yo, ya misala malamu na yo? Mama mondimi, tozomona yango na bamama na bandeko basi kati na mangomba na biso. Nzambe asala moto nyonso na maboko, na miso, na manoko, na makolo. Sala oyo ya motoki na yo, otutela tolo na oyo ya motoki na yo, mpe Nzambe akotika yo te, akoyeba kopambola yo na oyo ya motoki na yo. Kasi kozala lokunya na oyo mobali na yo azokosala ete eza kaka bolamu mpona foyer na bino, mpona famille na bino, même azosunga libota na ye, akosunga mpe oyo ya yo lokola boza ndako moko. Mpona nini koboma moninga? Ezali kosalama. Tokeba bamama kondima, toteya bana na biso, tolakisa bana na biso nzela malamu. Kobota bana ebele, biso bamama baafricain tozobota babana 10, 15, mpe mpo tobokola bango tozokoka te. Bana mosusu bakomi bavoyo na nzela. Mpo na nini mama totangisi bango te? Bana mosusu bakomi bandumba, akomi kende koteka nzoto na ye. Mpo na nini mama tozokoka kobokola bango te? Ezali lisumu. Ntango yo boti, supporte. Soki oboti bango 10, éduque bango 10, supporte bango 10. Ebongi yo mama oteka bilamba na yo, teka oyo oza nango, mpo bana wana bazala enseigné, batambola mpe na kobanga Nzambe. Kasi ntango toboti, topanzi kaka, tobwaki na balabala, opofi na boti ndenge abimi ye moko, akomi fourmi, akomi ndeke, amilukela. Eza masumu epai na biso bamama. Yango faut tozala déterminé, toyeba ke na kobota boye mpona koka kobokola bango, mpona alakisa bango nzela malamu, mpona koka koéduquer bana. Bato boni babota, bakotisa bana baklasi te? Mpona nini? Azokoka te mbongo kofutela bana klasi. Eza kaye ya pamba kosombela mwana na klasi, azokoka te. Eza lisumu. Bana ya ntango ya illettré bazali, eza lisumu. Mama na ngai, wapi kondima na biso? Toza banzete solo elonami na mai. Bamama kobondela, bamama bandimi, bamama diacre, bamama bayembi, bamama protocole, bamama conseiller, baévangéliste, wapi kondima na biso? Kende okuta na mabota na biso, bana mosusu bazotanga baklasi te. Na temps oyo, na siècle 22, bana bazotanga te, kasi tozobota kaka, tozokomultiplier, mpo Yesu alobi: "Multipliez vous." Alobaki nde yo moto kobota nyonso. Eza bongo te. Bamama, tozala bamama ya ndakisa, lolenge bamama oyo tozokoloba kati na Bible, bamama oyo tozokozwila baexemple. Bamama, mama mondimi aza mama oyo aza mama ya économie, oyo asalaka économie na mobali ne na ndako. Mama, eloko esimbi libala eza dialogue, eza kosolola. Oza na ntango ovandi na mobali no, bozosolola: tokosala nini, tokovivre ndenge nini, tokobokola bana na biso ndenge nini, tokotangisa na bana na biso ndenge nini, tokolakisa bango na nzela ndenge nini, tokokende na bango. Dialogue, dialogue soki eza te na ndako ya libala, dialogue soki eza te na ndako, na famille, mama, papa, bana, dialogue soki eza te kati na famille, kufa, koyinana, Satan kokota na kati mpona kopanza ntango nyonso. Yango dialogue, kosolola ezali malamu. Kati mpe na lisanga ya bamama, kofukama, kosolola ezali malamu. Soki dialogue ezali te, bamama, diable ntango nyonso akokotisa incompréhension, mpo dialogue kati na lisanga eza te. Ntango dialogue ezali, liloba ya malamu na ya mabe ezanga eyaka, mais eza nde na biso toyeba kodiscernir yango. Ndenge nini nakozwa liloba oyo ya mabe? Ndenge nini nakomema mpe liloba oyo ya malamu mpo ezwa esika na bomoi na nga, mpe oyo ya mabe nabwaka yango libanda? Halleluya! Dialogue kati na lisanga, kati na libala, kati na etonga ya Nzambe, kati na famille, kati na famille, dialogue ezali malamu mingi. Soki mwasi na mobali bozalaka bababa bababa, makambo nyonso ekendeka na basigne, ezala na butu, signe kaka esili, wana eza libala te. Mama, dialogue nyonso Nzambe asala yango na maloba, na maloba mpe nyonso nde ekokisamaka. Halleluya! Bamama, tozala bamama oyo toza mpe na économie ya kolia, kolia kaka te oyo yo omonaki eleka yo te, oyo omonaki moninga alataki lokola namonaki yango na mama wana, soki nasombi yango te, e na ndako na ngai madeso ekɔtaka te, na pondu bandunda wana bitekoteko batembele yango te. Nga mikolo nyonso ngombe, bamisuni, bapfumbwa na bapfumbwa. Mama, économise. Économie eleki nyonso. Bamikolo na biso bakoteya biso: ntango ozolia, bwa kaka na sambeto. Elakisi te kozwa eteni ya soso obwaki na sambeto, elakisi te tozwa ndambo ya kwanga obwaki na sambeto. Non. Kobwaka na se ya mbeto ezali yebaka kobombaka oyo ekosunga yo lobi, mpo ya lobi toyebi yango te. Ya lobi eza na mabongisi ya Yesu Masiya. Mokili tozokende, tozoloba mokili ebebi, tozoloba ya lelo, lobi toyebi te. Soki guerre eye, okosimba wapi? Yo obombaka te na se ya mbeto, okosimba wapi? Okokimila lolenge nini na famille na bana? Soki nzala eye makasi, lolenge nzala ekotaka na Egypte, soki babombaki masango te, Joseph azwaki boyebi mayele ya kobomba biloko te. Seta ya nzala, mbele mokili mobimba wana bakufaka na nzala, me seta wana ya nzala babikisamaki mpo te babombaki bilei. Mama, tozala bamama kolia kolia te, ke ntango osimbi kaka olie olie osilisi, me ntango olie libumu epesaka nango merci te. Alleluya. Kala te okoki kobwaka yango. Tolataka kaka mokolo moko te, nzoto aloba ekoki kolatisa nga susu te. Me tolatisa nzoto na biso na liloba Nzambe, tolesa bomoi na biso, aleluya, na maloba Nzambe. Tozala basi ya solo oyo tolonami pene na mai.